Mobana mobali ezali interdit pour être babalana eza abomination na miso ya Nzambe. Et puis ce qui est plus grave, l'homme valable, tout ce monde nakadisi ozo kolisele ba photo. Ouais. Ba to mona ba photo wana eza deux pasteurs. Ne babalani. C'est grave l'homme valable, tout ce comme na to que malembe nasuka mokili pamba te Jésus lobaki soki bomoni biloko oyo ezo salama boyebake na komi na bikuke nazali koya. Papa Vincent, tout ce qu'on a mikolo teleka église catholique babimisaki bible bango sika peut-être ba pasteur wana ba makambo ba sala bazuna bible o ba catholique babisa biso ya sika ou bien ezaka. Bible sike zalakate l'homme valable. Ma commission comme maman, mon temps a modifié en côté, avec ko changer en côté. Même maintenant to tangi Bible wana. Soko zala molimo pena ya Nzambe, ozala bomotokati na yo. Oko ninga moninga no mobilité. Oui oui. Jamais. Pe bazo pesa na babisi. Oyebi biza malamu ezala kopesa na mwasi. Wande ezalaka na mwa ba façon moko boyi. Mais ya kopesa na mobana mbali bozo pesa na mimbebwe. Bokanga pe minoko. Ah, ezaka nkele. Et puis la big est un peu plus grave. Bazo benga bo ba référent. Bandeko bamoni ndenge pasteur azo bamba bana na mai vraiment bana bato miki ya ba 3 ans vraiment pas très je vais ça marquer là omoni image wana isa biblique. Omoni ba pasteur misala mabe ba rasa mabe. Bango basala ka makambo contraire ya parole. Baba tsaka mukolo. Muto abali ko sosola mabe na malam. Tout d'abord, avant baba tsa mutu, il faut mutu ayambola na masumu na ye. Bon, yo kamata mona muke, oye bina masumu te, abina eloko te. Yo zo bataye, pourquoi? Et puis t'as les zo bamba bango. Alors on l'a bon peu misala mabe, il m'a Jésus, il banza menongo lo biza, ma Jésus, Nzambe. Obine boli Nzambe sosoli singa. Passer na abota kate. Azaka kanda bana. Ciel ouvert, lève-moi nique mon Nzambe monani. Loboko na tata ese-moi milikola balinami na ye. Ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, ciel ouvert, ndeko landaka yango, ndeko talaka yango, na Vincent Makeba. Shalom bandeko ya Ciel Vert TV vraiment ba mourir oyo ba lingaka Nzambe à travers Ciel Vert TV topesi bino vraiment merci na oyo boyo sala tozomona musala zo sala makasi na bino Nzambe ya lola Nzambe ya patriarche Vincent Makela apambola bino vraiment na bosani te na sima ya caméra tomoni Josué Liwanda nem to ben na biso image sans oublier équipe technique ya Ciel Vert TV topesi bino vraiment merci longona depuis to bandaki Ciel Vert TV to komi lelo Nzambe aza toujours kosunga na bosanité maman patriarche Bénédicte Makela vraiment Nzamba lola apambola bino to une émission na biso to lobelaka mingi oyo to salaka pona ko édifier ba na Nzambe lelo to za na sujet mi balé o to kolobela ezo salama mingi surtout na ba na Nzambe surtout na mukili vraiment lelo boko yoka à travers ya sujet o to lobela ngo ya liboso
ezali sujet tolobela ba faux serviteur de Dieu o ba osala makambo mabe bazo sacrifier batu ba osala makambo mabe kati na église pe kati na ba na nzambe pe ya mibale tokolobela ba effet sala makana ba concert na ba matanga na ba fête comment batu bakendaka ba biloko wana bazo la sacrifier lelo tokolobela ngo na émission lelos na ye boso awa to monde za la résidence ya le révérend Vincent Makela patriarche tolingaka mingi koyaka epai na ye parce que aza na mâchoire de Dieu mpe aza na barévélation mpe aza na connaissance oyo nde nzambe arévelaka ye mpo tokende mosika te na kopesa ye mbote shalom le révérend Vincent. Shalom l'homme valable mwana nsuka nzambe petit frère Jésus-Christ Cédric Makela ça fait longtemps yambanga susu te lelo yambi ngai nzamba pambola. Merci beaucoup Patrice Vincent Makela toza toujours na mosala ya nzambe tozo partager tozosala toujours musala nzambe pe na bosanité ba amoureux ya Ciel Vert TV oyo bazo sala musala malamu to sepeli mi to pesi mino longo ya pe merci na émission to le ka pa Vincent basala kina mama bijou to moni vraiment ba vie na bino bomo to moni ba commentaire bo encourager biso bo s'abonner les sous ba s'abonner te bo s'abonner bo pe bo partager bo commenter so moni ke loko ya roloba ya rekomeza bokomi somo yelo akobengeza ba numéro za na ya patriarche Vincent Makela boko yamba musala nzambe ya kosola na bino par rapport ya ba besoin to ba ka oza nango po musala nzambe sunga ekozala bien. Vraiment merci beaucoup patriarche Vincent Makela ndenge nini santé bana bosala ke mission église ndenge nini famille zo le kaneni. Non santé za malam l'homme valable et puis église za malam et tam samanangolo ankolo je crois que dimanche malheureusement ezalaki comment dire filmé mais nzamba salaki ba toujours ba maramine na bo moina batu bon mona ki moko ndeko moko mwasi nzamba revela ki ngai même ata kombo ya bandeko na ye comment bato bazo bundisa ye ngana yi bango te mais na pesa ki ba kombo bandeko wana mibale o bazo bundisa ye ba nga ba sacrifier mais nzamba sali grâce bon mona ki susu mususu aza jeune fille penza makasi moi na pa ya sœur na biso moko ye pe sundere moko bitumba ki na bomo inaye makambo bele ka na bomo inaye na bomo inaye mais na nzela nga moseli ya nzambe nzambe pesa ba révélation ko kamwa alors ndeko olobi na batuke babenga ka ba numéro ezali wana yo po sokoza na ka obengi ekozala malamu biso nyonso toza ba charlatan te biso nyonso toza ba faux te parmi ba faux ba vrai pe bazali alors biso toza parmi ba vrai soki olandi ba bato tambona pesa mingi bambote na dedikasaka baza bana nga kondima bako biso ke non ya biso papa aza pena na ngambo ba vrai donc bobanga te numéro ezali wana soki oza na kamoko benga na plus de 143 81 44 131 plus de 143 81 44 131 tokosunga na nkolo pe ozala jamais dessus na pesi mbote mingi et pas ya mama bana ngai mon œuvre d'art mama Bene Makela que j'aime beaucoup nzambe apambola pesi bokolongo na nzoto pa pesi bomo imolai pe mbote na bai banso yo bakolanda biso zala toujours branché ozala jamais dessus. Merci na l'homme valable. Merci beaucoup patriarche Vincent Makela l'homme paranormal. Merci to koti directement na première sujet na biso to linga to lobaki to lobela sujet ya ba faux serviteur de Dieu par rapport à Mbaosala na mukili to na église to mona Baosala ya liboso to mundi ba pasteur mibale ba otiko balana un pasteur aza na église azo kamba na mususu ba na église kamba ba pays différents mais ba sali mariage ezali abomination na miso nzambe to moni susu toza na sujet mususu to lobela ba pasteur azo baptiser bana ya ba 3 ans bana ba 2 ans bana ba 4 ans to lobela yango premier sujet na tout na Patrice Vincent Makela est-ce que ça digne un serviteur de Dieu mobali mibale bakutana ba balana est-ce ça est biblique yo mo biblique ça biblique te nzamba sali mwasi na mbali ba sexe opposé po mobali nde mutabala ka mwasi parce que bato mingi balobaka nini ke o tanso bazaka basala kere balobaki omona so batuni mwasi azolobaki tobalani na ndeko songolo mais ezalaka erreur mwasi nde babalaki pa mobali mobali nde mutu abalaka mwasi alors mwasi jamais akobala mobali nde abalaka mwasi donc nzambe asali bato ba sexe opposé po ete mobali aluli mwasi ake asepe na ye bayokani basololi mobali ake kopesa ba droit
pour azwa mwasi oyo na famille à mwasi yango somona ke Bible so ba que le mariage soit honoré de tous donc mobali nde akendaka ko honorer mwasi na ye na nzela ya kopesa biloko epa ya na famille mwasi azwi mwasi na ye mobali ezali interdit pour ete babalana eza abomination na miso ya Nzambe et puis ce qui est plus grave l'homme valable tozomona na kanisi okolisire ba photo bato mona ba photo wana eza deux pasteurs nde babalani ndenge balobi na baza pays moko te moko azalaka na Afrique du Sud mosusu azalaka na pays mosusu na Kenya me babalani omonde bazopesa na babimwemwe wana babalani e bazobenga bango mpe bapasteur et puis baza mpe barepresentant légal ya baeglise ozomona soki toyesino ke mingi baza barasa mabe mingi babengama te mingi nzambe apona bango te bato mi batiaka tembe bakati tozalaka contre mais bozomona misala na bango bimi polele kibondoki na bango bimi polele lolenge na bango bimi polele barasi na bango bimi polele vous excusez que baza basali ya Nzambe te mais okomona na kati ya ba église ya bandeko oyo omona pe batu plein fulu batu belé batu bazali bazotia pe batu baotanga pe Bible mais tala le deux pasteurs babalani likambo ezali abomination na miso ya Nzambe eza sacrilège likambo ekosala mate mobana mbali bakyo bana te fo mobali ndakende kobala mwasi selo ndenge Nzambe asala mokile tambola metalelo bato akomi papa bakomi mama c'est grave l'homme valable tozokoma na tokene malembe nasuka mokili pamba te Jésus lobaki soki bomoni biloko oyo ezo salama boyebake na komi na bikuke nazali koya biso bato toake na nkolo totikala dans la vérité parce que bilemolo sokola lobaki ezo monisa malom valable. Merci beaucoup Patrice Vincent Makel a bien parlé. Papa Vincent, tout ce qu'on a mikolo te leka église catholique babimisa ki Bible ba sika peut-être ba pasteur wana ba makamwa ba sala ba zuna Bible o ba catholique ba bisa biso ya sika ou bien ezaka image na bango mo basandi. Bible sika ezalaka te l'homme valable. Ma commission komama muto aki ko modifier ngo te ayepe ko changer ngo te. Ba Bible bazo bibisa wana o ba bisi Bible sika bazo bakisa makambo na kati eza ba Bible moko satanique. Ba verset batila kati ba verset moko satanique. Même atako to tangi Bible wana. Soko zala molimo pena ya Nzambe ozala bomoto kati na yo. Oko ninga moninga no mobali te. Oui. Jamais. Pe bazo pesa na babisi. Oyebi biza malamu ezala ko pesa na mwasi. Wana ezala na mwa ba façon moko boyi. Mais ya ko pesa na mobali mbali bozo pesa na mibembe. Bokanga pe minoko. Ah. Ezaka nkele. Ezaka nkele makasi. So bolingani ko ya suki. Ezaka nkele no valable. Sentiment bolingo ezaka mwasi na mobali. To mobali na mwasi ya basi to mobali na mobali sentiment yo koyoka wana ezaka na tina moko te Nzambe asala yanga azoba te do baza barasa mabe baza ba makamba bilembo atango asuka oyo Nzambe alobaki yango tozomona ngo et puis na bigi exemple un peu plus grave bazobenga bo ba révérend basali ya Nzambe yango na kokebisa bato bazokende kosambela bisambela sambela et pas okende kosambela bondela Nzambe Nzambe alakisa yo vrai mosali ya Nzambe ozokamba pe vrai église ya Nzambe pour okende kosambela obika soki te okesambela bisambela sambela pe bombo ina yo ebungi suka nango okeli felo eza mpo na Bible catholique abimisaki te mais ezali bilembo ya ntango asuka mpo Jésus alobaki oyo ebatama ekoma na poasa yango tozomona l'homme valable. Merci beaucoup Patrice Vincent Makela naoki olobi likambo ya bana na Nzambe o bazosambela baeglise wana Papa Vincent namona na baeglise batabongo namona ba image na bango ezoleka na TV po tokangaki yango te bazodélivre bato baobisa bato milimo mabe bato baozwa bamona loboko ya Nzambe so wana eza Nzambe ya solo ou bien Nzambe mosusu na baeglise wana kosala miracle eza synonyme te koza na Nzambe tala l'homme valable tango biso twaki na misala mabe
ça ba miracle ko sakanate na biso un exemple moko et ça qui soki na yambi camarade to jeune fille parce que biso ta to kola to na ba chambre na biso ngaza kona la mingi na grand frère na ngai papa Jadou ya Jadou na pese pe mbote koleka alors soki mutu aye ko tala ngai to ne loka kolia te au moins on soit kaka linza za corne beef to linza za sardine ya vide eza le loka na katite eza vide boloko na fulu non na ki fe ko tamsuko le ko na fulu to eza linza za sardine moko boye mutu alia atiki nga na zwi yango na tondi seki manza na sardine na chambre na ngai alors soki mutu aye loka ba ki date na nga bala muté parce que bazo mona kaka nga no sa miracle mais bébé ba ki teka na za misala mabi oui tala diable sala ba démonstration mususu tam so oki ko douter d'existence sans âme alors soki mutu aye mona kama tinza sardine wana naki de bonga na chambre na nga na chango na essaye bonga na vendre de bonga wana après kaka 2 3 4 minutes na telemi na bina ye zwa linzanza teke na essaye bonga omona zwi linzanza wana tango songo boye amoni ezongi mobimba donc sardine to corne beef en mobimba oui bon ça na ngoni siko bo mais na pesi afrika bi fongo loliat Yope on a yope on olia. Pourquoi on olia? Parce que c'est banien. Donc dès na vandi wana na vanda ebonga wana. Ba demo ba koya ba bande ko balimisa ba ko sumbana kati ya linzanza wana. Omona ka teke ba kacheng na biso ba misaka ba mbongo ba nini? Ba manza za corne beef. Ba mbongo ba miliki. Oui. Mais ça pas miracle. Ça pas miracle. Au monde kana ba cirque, surtout ba tapoto ba kyo tele melaka tele lokoyo. Mutazu bela akati bela mutu na bitele mbali. Mutu bela azobi misaba ba mushware bela tika ba bimisi. Ati ba bimisi. Ati bo papi jomi na maboko de popo aipe pumbwe. Et tambo liteye e na lipeka na yi. Ça pas miracle. C'est un diable ça la miracle makasi. Makasi koleka. Mais pour la séduire batu. Et ça te que somme toi ça miracle ndaza na nzambe. Non. Beba mutaza na nzambe, mutaza ko banga nzambe. Mutaza na kata parole. Azara crainte nzambe, azara via sainteté, ana via sanctification. Mutaza li scellé na Saint-Esprit. Yende mutaza na nzambe. Et ça te que toi ça miracle. Tous mon ami bena kana mswawa basa ba miracle mais basa na kati ya la franc-maçonnerie neti nani pasteur basa na te to ko tanga ba komba ba to ate bila bonga to tanga ba komba ba po ba nzambe ba ki na le non to tanga ngo petro le to ko tanga ba komba ba te mais boye bango basa ba miracle ya makasi msupe salaka miracle bela miracle msupe salaka ba mankiona mais bazala nzambe te bazala kata yam bazala kata franc-maçonnerie bazala kata ba vautour faut ça attention obi mutu lokole balembonge azai ko sala ba miracle ko sakana te mazengi mo sala nzamba solo te voilà donc ba kamwa te comment on peut ça miracle Jésus alobi yango ke mingi ba ko sala miracle la kombo na ngai mais na ba kena yebi binote bila bato bozali ko pratiquer iniquité iniquité ngo ba ke mabe ouais ça nzambe te mais ba ça miracle de comme ça ba tout voilà merci beaucoup Patrick je vais ça marquer là au quotidien na muzindo maramususu mais maramo kotisi wana mikolero ya bandeko ba ozongo ma vraiment ya ma sujet nango to lobela ngo par rapport ya ba démonstration wana lobi ono ça la na mukolo mususu toyo katali ata to diongo ata mukie ya témoignage na yo ofungola biso tozo sala makabsu somona mutu azana problème tolobi na ye asomba cassette oyo cassette kaka o cassette ya musique me sorti na musique soko ti oyo ko rese maloba muto ti musique ba cassette oyo ya kalaza eza bani te ba flash te mais ba cassette penda oui bien na ko radio cassette
na fungoli yango na lakisi yango pleke eza vide na biso cassette na yo tia na kati azwi cassette na ye oyo ya sombi wana afungoli atie na kati na bifina afini pa abandi koyoka voix soki mama ni akufa soki papa na kufa soki koko na kufa abandi koyoka voix ebandi kobima na radio cassette wana ya koko na ye to mama to atata na ye oui mwana oya bandenge nini okata so mona surtout mingi bavoi basi omona bandi kolela nani atindio ya awa en tout cas mutamemio awa vraiment asali malabu yoka mutoyo asa mutoyo akobikisa yo tout ça banini OK voix des oloba eza voix tata to mama to ndekonnecté eza voix démon oui Patrice Vesa Makela. Oh, ngazo bisayo. Ça ko komara pe nganga papa. Wana be bilonga banganga basala ka ngo. Ezaki bondoki. Ezaki bondoki mais bondoki mo ka au niveau. Est-ce que vous comprenez? Oui oui. Alors, si vous komona papa, biso to sakana bana basi mingi ndenge wana. Tanga zolo banoke nyoso koloba na yo to saye yenda akobikisa yo yenda mtakobokisa vina yo omona tisuka tango nabine kanga akangi cassette wana nabibo pona epsina lobeloba makambo ya malamu oyo talivina yo po baluka bato bongo poza la problème omona bibo photo tamano mosambali tona coucher na yo tango ke oke déjà voir maman toi tata na yo toi yaya toi nokone lobeke nyoso koloba na yo yoka to sango okosede facilement voilà. Merci beaucoup on les patriarche Vesa Makela bande komini batinda rabiso boya mela biso ka patriarche tout ça là toujours oyo bolobara na biso pona boza la toujours édifié papa Vesa toujours continuer to suka na sujet na biso wana ya ba pasteur bazako lingala ba bala na mais tout monde qui quelques les hommes de Dieu na mboka na biso na Congo tout monde pe ba image na bango moko zala ki interprète ya pasteur mo pe ya munene kasi na mboka na biso tout monde ka ba image wana papa Vesa c'est que makambo to monde na libande koti pe na Congo hein ekota kala bo ozomona ba papa na ba mama wate na ba pasteur pesa saliko ba pasteur mingi baza ba pede ba te yape ba sala pe ba campagne d'évangélisation oui ba séminaire oui pasteur na munene azalaka te ba sala ba croisade ba zoya bling voilà c'est bon ba bilamba ba tu azu ba ta sida ba biki to mona ba paralysé ba zu ba tamboli azabe papa mais na lobi ke même balembo azobikisa bato basida na baki nganga moko azana ba Congo bato mingi baibi kombo na ye yontika ya zaki ato aucun problème ndenge nini il faut une solution mais azalaki basmosela nzambe tazaki nganga azaki nganga osida le kena appel libela ou bezonga bazwa kango babomba ngo momentanément soka le kimba batango mulai tapso ko zonga na forme sidate bezonga na forme mususu mais bato banda témoin sanga ba yebi na ko zonga témoin sanga po ba yo ka lisusu biso to sakai na batu to kangi batu to sambwisa batu yango ndeko tako ndimeli nkolo yeba ke molimo neza cher via muteza sacré sambela kati na solo sambela passer na solo po tobika c'est 100% ba pasteur et au kamusa yo 85% ton 90% baza mabe papa Vincent et ben là ba église dans na mboka au Congo ba grand ba révérend minene to mona mona bango bazaka soki 5% ya bien surtout bato balingaka célébrité pasteur à sala combo boy na boye en fait gouverneur boy na boye mingi baza bato misala mabe parce que bato misala mabe balinga mingi mokili balinga mingi mokili betra bon maboko renommé balingi renommé olobi yango balingi batombo mana mokili mais mosala nzambe ya solo ya kitaka yesu nda tombo maka do bazaka différent na basala nzambe ya mabe wana mais basala nzambe mabe balingi mokili emona ye balingi mokili bana koko même ko gumba mela ye oka dadi oka pai oka bakombo moko boye pona ko impressionner batu mais mosala nzambe solo okomona za humble azo kita azo matande yesu donc basanzo babalani wana baza ba race ya mabe omona pe ba contaminer mon église na pe ba ndiko bala na mibali on les a abomination et koti
eza suka na abomination yango bato basambela kadi na solo. Merci beaucoup Patrias Vincent Makela de vraiment bandeko bazosepela makasi papa Vincent tozoka lelo mo lobi ya muke wana yo lobi ke musala nzambe ya solo bayebake na imilitaire kitaka mais na Bible na Genèse bazoyisa biso nzambe ayebisa Abraham que j'ai fait ton nom grand. Bon so pasteur na yebani comme ki ya comme renommé ezaka maloba ya nzambe papa Vincent. Ton nom grand ezate ke oyebana. Donc ton nom grand kombo na yo kombo na ngeko kumisa makati na yo yo obi teke ba parcelle suna mboka na biso yo ba pe ba nzambe te bo pe makasi ozo comprendre oui papa nzambe sala ke donc le sol a bango betama mais ba sala nzambe wana tant somona ba sala célébrité te oui oui ba c'est belé ngana tienne église moko boye église wana baza bakoka 50 te nzambe inspiré mosali ya nzambe wana asala ko l'église moko boya famille kaka bato famille kaka batu bayaka kosambelaka kuna mais mutu aza mutu munene mais kombo na yebani pena te aza mutu munene lipambo linga nazwa na église wana nazwa ngo na église 5 te mais bakoka 50 te oui sauf peut-être pas ya passé Thierry Djonga na pesa ye mbote mingi ntango sala nzambe ko passé Thierry Djonga oui oui hein asa grand mais bato biso otuli bango passé Thierry Djonga mingi ba ebiete mais prêtre akosakana te mosali ya nzambe o ya deux fois te nazo pesa mbote mingi na benga ye prêtre passé Thierry Djonga mais bato mingi ba ebiete na te maza grand na mboka na biso oyo ozomona soka kena milia ba pasteur mingi ba kogumba bikila ande libosa tiejo naso lika baso référent lelo oyo ngazo bisa yo ba évêque général ba René Mikolo papa ba ko pesa respect ko sakanate na tele ko mo mususu pasteur Kelane voilà aza graté un grand plus que grand et meza ba tumba ebiete bato mingi ba ebiete pona le kana tifete alobara yala bi question sur ba pasteur ba ganga kawa otibwa na pasteur Kelane ba ko tele mate ba ko tele mate abota arebota atribota acroabota les grands patriarches papa mais bato miso pasteur Kelane azole kawa ba ebiete ba su comme na pasteur Kelane pour comme ça ototanga ngo ba ebiete mais ça va la combiner munene. Est-ce que tu comprends? Très bien. Il faut que ça la keba tant que ça comme munene et on va que on va la solo la star te bongo te nzambe combiner ko kumisaba na bomo inayo. Voilà. Merci beaucoup Patrice Vincent Makela c'est un homme cross muke to carrément entre c'est une parenthèse non na sujet wana to koti kara toujours na ba sujet na biso ya ba serviteur de Dieu Patrice Vincent Makela roye bisa biso ajinini pasteur to serviteur de Dieu ko pesa mutu baptême to ajinini mutu aroza baptême parce que to moni na image to mona déjà un pasteur azo ko baptiser bana ba 3 ans bana ba 2 ans bana ba 4 ans est-ce que vraiment ça biblique? Mais ngana ko sepla mingi otano l'image yango hein bato ba mona bosi mato pasola teke. Merci beaucoup Josué Liwanda kota biso bande ko balanda image wana po tozonga pa Patrice Vincent Makela.
ndeko landaka yango ndeko talaka yango ero na Vincent Makenga. Voilà, merci beaucoup Josué Liwanda, Maboko, Misapidor, merci de nos sur image, bande ko ba moni ndenge pasteur azo bamba bana na mai vraiment, bana ba to miki ya ba 3 ans vraiment, pas très je vais ça marquer là, au moni image Johanna, isa biblique. Isa biblique té. Ah. Au moni ba pasteur misala mabe, ba raça mabe. Bango basala ka makambo contraire ya parole. Moi nko ko batia sali. Tout le monde a catholique papa, ba pesa bana mais ya catholique za ka batemi té. Et puis bata akaba tumai na mutu awa wana za batemi te batema catholique eza biblique te. Ah oui au moins était catholique bango basala makamba ko contre la Bible tout le monde makamba catholique to ko tana 5 doctrines. Oui parce que l'église a bon on appelle l'église de réveil. Oui l'église de réveil. Ah ozomona baba tsaka mukolo Muto abali ko sosola mabe na malam. Tout d'abord, avant baba tsamutu, il faut mutu ayambola na masumu na ye. Au moins que Jean-Baptiste va battre batu, avant battre batu azote abatu. Baboksa baba na kolo. C'est ça. Hein? Amen. Et pas mabule zalaki bakunda mabulu. Et pas ba montagne zalaki bakita ba montagne. Ndenta batoke maloba nzambe bazoya epa Jean-Baptiste après savoir ko yambo la masumu na bango Jean-Baptiste abali ko batsa bango na mai yazeli bana mikete mwana mukia salini baba tsaka adulte tope moto sa koli ayebi mabe na malamu ndoko batsa ye parce que baptême ezala pona bolimbisi ya masumu. Oui. Ozo comprendre hein? Oui. Taba zobatsa mutu yango bake masumu na yo ba mabe na yo nyonso tu ozali la veine na yango eke na mai ezali symbole ya une nouvelle vie. Alléluia. Yo moni Jésus kenga nazali mai na bomoi. Est-ce que vous comprenez? Très bien. Bon yo kamata mona muke oye bina masumu te abina eloko te yo zobatsa ye pourquoi et puis tandeka zo bamba bango. Alors on a bon peu misala mabe imaïza Jésus il banza menongo lobiza maïza Jésus nzambe ndenge obine boli nzambe sosoli singa passer na abota raté azaka kanda bana o segini golo valable façon le bene en route papa natendenge azo bamba bana mai nanongo lobika bota raté za kanda bana yango sikisi abota raté azana bana te tala l'homme valable évangéliste. Patriarche. Oyebi, moi na azalo ko la trésor. Azalo ko étoile et pas ma parent na yi. Ngala ko ngateke moi na ngai ata to ki pasteur ango. O bamba ke bongo na. O so matema no bazolela. Mais ba maman na bango ba mo ba pesa bana. Mais bazala bili mabe. Baza bato ba ko bikate. To baza ba race moko. Baza fidèle banzimi akolo. Baye na bana vraiment basali mulongo na bana bango ba pesa pasteur wana bamba bona mai. Tala obinga na za pasteur hein. Mais ça ma kapsu nzamba pixinga ko sala. O même attaque moi c'est muto aya. Aba no panguso mutoki. Apanguso sapatu na yo, mondima ye, asuya sulie na yo, boy na boye. Tisi na mona pasteur, bandi ba memiye. Abani ko tabo lokola nani patrice c'était sekedi. Non! Honneur quand c'est encore papa. Non! Honneur, triple honneur. Non, triple honneur en guanate. Balobine sengeli muto a respecter basali yanzan. Oui. Net bino ngaza papa na bino. Boy bossa n'importe quoi liboso na ngate. Ni liboso nzambe oya benga bino na nzela na ngai. Alléluia. Faut que pese double honneur. Double honneur en guana. Oko finga ngai te, oko manke ngai te ni te. Mena sola bina matona mukongo boya. Ah. Oza punda na ngate. Moi c'est amutu, wazo pangusa yo. Ta surtout mbana ina pangusa yete. Mais à la protocole na yo ba pasteur ba référent ba lingaka bongo. Protocole yo wana zo pangusa mutoki ya poli pantalon. Basana boli mwanzambe te. Biso tozali, oyebi ke bandimi basala ba kontina biso. Biso toza ba umbu. Papa, mamozolo ba révérend ba osilika po ba révérend tala kande bazala ba vanda na kitsa libo ya bo kondi likolo bandimi na se omoni ke yolo ba tolo bike boza ba umbu. Monti ke o sala mo. Ko vanda liboso eza pe mabete.
Ezo la saka ke yo za lokola représentant yo ndozo kamba bango. Mais yango tende ko comme ça bango ba umbu na yo o sa bon n'importe quoi. Ba me makayo o zo ka bana bato mbamba bango boina mai o zo ka basi bato o la tsambo ba veiller mikolo belé tout ça. Non. Sacrifice doba. Nga l'église kana kamba biloko de sala makate yo yebi yango. Oui oui. Biloko de sala makate. O me mangana mukongo pona nini? Bongo eza makolote na ko tambola ngambo te. O de pakisa sababu na pona nini? Nga sababu na pakisa ngo depuis na ndako. Natala sirage na ngana bobu na brosse na ngai. Ngabo na pakisa ba sababu na ngai. Yo moko. Ngaboko. Loko na kobe na ma problème ki amisu, tam somo na fils to barashi. Mina ko tinda bandibité, oye go ba yeko ka baro nzambe, yo pasanga soulier. Sula nge salini. Soki papa, est-ce que soki molimo nzambe ekumbi etumbi, neto mona molimo nzambe zwaka les révérends moko na commune na ville ya Kinshasa na Congo. Molimo zuye azui muninga na pasteur Kanye na Kingo. Ezaka ba effet ka ba manifestation molimo nzambe papa. Est-ce que molimo nzambe zaka violent? Biso tozana tanga ba Samsote, to na tanga Saint-Esprit. Saint-Esprit zaka violenté. Soko oyambi yango ekopeso kimia bolingo boboto misala malamu kobanga nzambe ozokima masumu wala za musala Saint-Esprit ozo respecter batu voilà donc molimo na nzambe ekomema muteka derapaka na ba dérapage weza molimo nzambe telo valable nga depuis na ndibela nkolo Yesu depuis 1984 oui Tilelo. Nogana moli manzame silanga teke ba memayo. Zo ba se bato ba pansoko motoki. En tout cas na okangoka nangate. Eza soni pona ngai. Mutuye moko asali yango conviction mo nzamba tinzi ya tuti mutema na ye. Asa na moni papa Vesa azote ya makasi mutoki na yena yede na pausi mutoki. Te. Na linga ngote. Na linga ngote. Zara papa Vesa. Moli manzambe tina kapso to te bato bongo la mitema bandi melankolo. Eza ko la bato na concert ba keko kufa. Moi mo ndina nzamba de bumakaba. Yetindo yemba to sela nzambe poko to bakufa bilimo to perdre ba famba to balela. Yesu ayaki po pesa bomo. Ayaki po to basepela. Hai po to balela te. Ça c'est pas le Saint-Esprit. Eza molu mabe. Eza misala satana, eza misala moyini. Donc molu nzambe et ça la biloko na telo valable. Merci beaucoup Patrick Chevesa Makela tout ça dans close note entre parenthèses na sujet oyo na monyo fungule le romo be pesinga sous inspiration pe bandeko batunanga ba question belé papa Vincent to eba est-ce que muto roza a sacrifié na kokende feti kokende beti ba concert betama na stade des martyrs to matanga to événement mo salami kaka bato ba sa to balé muto pa roza a sacrifié na ba biloko bongo. Oui. Oui. Mutako sote na moni batu so azolo baninyo ezala ngo muzitende butabomi batu banini yoko ebandege nini po biso batoto salaka misala wana na eko na sali cérémonie moko na venio oyo omona kama tazoleka ba comprendre ça ba cérémonie wana pa kwei apike crise so bongo l'hôpital boyo wa c'est une crise cardiaque mais ça provoqué pas mutu na ko sala ba incatation na balabala na makadam accident salami ngai na sina sacrifice ba to ebele na kabati milimo ba tona c'est na sama peka oui bazo lela na sama peka na ngai tenga yae omona soki sola kena complexe ba to bazate yo vanda die ba lela ba yo ka be passe bazo ka be passe ko tala muto azana misala mabe azana ba technique ebele. Oya kwa ndormiri batu. Bonga batenge mtasai bloko wana. Si la monnaie équipe lingo gagner. Ba sacrifice jouer. Ah, jouer na ba omo zo sala pona avancement équipe. Tala. Na ko bali kamoko na kasi batu kala baebi. Match moko imana beta kana mbongo sport. Les équipes ya Mbujibai. Oui. Seria ba ya Anita tata mapasa azaki jouer za pe contre imana. Ero ngana na bongo na motema te. Nazala mukili. Nakaba voisin. Oui. Ouais, ma messala maka. Mbongo sport a gagné imana kuna 2-0. Il faut imana awa ati mbongo sport 3-0. Paleka. Bato baebi nino baebi. Imana be. Excuse. Bado bolimsa imana be sibula. Kapitana imana abibi na mulaki moko boye zaki na mulaki moko boye ya mai. Tanga bwako kabo na terepa. Omona mbule ebani ko beta.
et puis bato bayebi ke dering ezaki clé moko mukonzi akobetisa bambula soki ambula ebeti bato sobi ke imana ogani provoqué oui provoqué paya epaya bankumu na bango bazalaki banganga ya dering oza kwaka te bazobenga imana matiti mabe bo matiti mabe ezaki ani komboka appellation kakati ya ebangisaka bato omoni ignorance omoni ignorance appellation tala ezaki soki mbula ebeti papa ekatani il faut jour moko ayima nazoka soki azoki ima na tibi esalami 3 fois ima na gane mboka solo na 3-0 na matiba si ima na kobeta final na vita match oyo vita kanaka ima na 2-1 ale ima na gane vita 1-0 na retour bia mandiangu ya gauche bato akala bazomaka na zoloba wabeke mutu fula taka imanabi bale elimwa na file mutu fula tika bale tisko aza na bomoi o na zoloba ayebi yango atika bale tikolone ebungisaka bale yozosaka kama titi mabete matisa ezaki appellation te ezaki na makambo na kati mais ezaki na makambo na kati te nganga moko alobaka nebe kim nyonso tu ya Congo vita zwaka coupe d'Afrique na mazembe pa zwaka alobaka boye soki imana zwi coupe d'Afrique te équipe moko kozwa tsusu te pese makaba solo ti imana kozwa kuna ayikozwa coupe d'Afrique de vainqueur de coupe na 1994 parce que muto azaki imana zeki lokola équipe na ye grand ganga asala ba mystique osakana te tala obi nakolo ba makamso bato muso comprendre te mutako sa ote oyebi ko tambula boy na nzela ozala zem même tamsala baba yibi o mwana bolondaki témoignage ya mama Shagi Sharufate bolondaki yango a témoigner l'église oui alobi asombela mwana mwasi boko nguba apesi mboko ebele mwa moso yango changer bo bazo kusabitika nayo mwa moso azaki na zemi tanga zimboka tshaka na mbongo na ye yake na quelque distance j'aime mona moso elongo pa na ye elongo pa na ye et pa ya mama Shagi vous avez ni famille ni eloko bo so za nzambe te so za nzambe te tala batu na kabiso batoyo toyebi makama molimo na ka voisin na pa ya nzambe bakobika na makambo ebele makambo lekaki na stade de martyr et ça sacrifice au moins que moi mbali moka bali moi mbali moka bali kaka asaka so théâtre abali moi si na ye basali kaka 5 jours de mariage do la star oui ay ko kuta moi sa kufi eza na une émotion mariage et sur akokaya ta sali rédicaire papa vesa tika monsieur bakokaka sentiment makambo munene lekaki omona esiki yango eza te tika omoni kaka biloko bapesaka bato na bafeti bayi koavute libala na yo bayi kolia yo nga ntango nabalaki heureusement ninga nasepenga nabala mpo na bakado te nabalaka mwasi nanga mpo tosala vie ya ngai na ye dans le Seigneur nabala mpo na bakado te yango na fete nanga na ejaki bakado ok nga tokolaka soki nabali nakozwa biloko ndenge na ndenge mina ejaki yango te baye kotila ngai de bag ya kala bomonaka yango ezaki bozaki na ranki na bato bien koma ranki na bato ya nini bokasi ntango yo ozobala baloso bazosepela donc baye kosakrifie vie na yo na ndenge akosakana te soki monevre d'art aza awa akotema kaka na vie na ye bati biso babage ya kala na vai na sereli kaka une semaine namona sela bandi kolela problème nini na kimia te lukelanga place nakende kovanda biso tobaleka sikoyo na bite oyo eza pamba te priere na bandi koprier papa orke ta tobalanaki ntango ntongo etani loka eza kofutela ndako na bikena na ndako nananu après quelques jours bongo ya sera boyi mais tant que tu as 5 jours, bien ça la kimia te, azoka motema soki bien te, aluka na place na akenovana.
Nabandi ko prier papa. Moli mon ekimi. Après quelques jours, n'ebsenga bibo, nazo na place mon atiayo pour vana na tanda boko sibanango ya binani. Ngabi me olobaki nango na le groupe so na binani ngai. Keba papa. Sacrifice ezalaka. Envoûtement ezalaka. Kindoke ezali. Kisi ezali. Bato mitema mebe na konfute bato bazali. Pour que boto bato ba bomo ina bango bazali. Mutako c'était lo valable. Mais Yesu aleki bango tout. Ce que ça allait gâter, n'est-ce pas bon la beauté mati. Voilà. Merci beaucoup papa Vincent Maké, la l'homme paranormal patriarche Vincent. Merci beaucoup pour la vraiment intervention dans ce pays bas dans Nzambe surtout ba osinele biso pe malheureusement mais comme masuka elo malamu et où me la raté patriarche Vincent Maké la Nzamba pambola on a maramo bimisi. Merci. Pe tolingi opesa biso kaka maloba suka pe osala synthèse na tango mukie na mambo lobi on a pour nato clôturer la biso. Alors bato bakeba na ba faux o bazo benga basali ya Nzambe ngana ngate benga ba faux serviteur de Dieu. Parce que serviteur de Dieu a faux à la raté. Mouton Nzamba poni oui. Tant azali serviteur de Dieu à cause de la faute. Oui. Donc voilà ba serviteur du diable. Voilà révélation hein. Oh. Mais elle a Nzamba mabe à la raté. Bible dit que Nzambe tanga asalaki mukili amoni yango ezalaki nyonso asala ezalaki nini bon ezalaki bien ayi kosala mutu amoni yango eleki kutu bien koleka donc soki mutu aza kosala soi-disant kosala Nzambe maza faux babenge teke faux serviteur de Dieu azali serviteur du diable po ya faux ya Nzambe asala keloko ya faux te c'est ça. Est-ce que vous avez un malade? Amen. Ce sont des serviteurs du diable. Alors, tu vois, Keba, babon de la mingi, pour Nzambe a fongolo misu. Mayele. Parce que Bible dit, libo tranga ba bungi sami, pour na kozanga boyebi. Nzambe fongolo mayele, a fongolo misu, pour fongona boyebi. Okomi big sana tango yo, na génération moko perverse. Mabe komi nango, polele, pe bato baza koloba mabe baosala mabe pas même koyoka soni tokomi na tango asuka alors nakomi na suka na pesi mbote et pas frère il vient aux États-Unis moi c'est maman Gigi moi na ngana Angleterre Estelle mabeng le diamant noir na bokilo na ngai frère Yves na pesi mbote mingi pa ya Sel Moyuma grâce. Et puis la sœur Sylvie qui gagne tout ça, avec ça, ça awa. Nzamba pambola ye. Mbote mingi pa ya Cédric des États-Unis, tout ça ne peut awa. Mbote mingi pa ya frère Patrick Kamanda. Et pas sœur Mimi Tomadouda, namba de frère Yava, Europe. Mbote mingi pa ya papa évangéliste Edith. Tisungu Nzamba pambola yo. Et namba sine maman. Merci. Maman Nancy mwana popi Nzamba pambola yo mama Mati ya yo yango wana na chéri na yo papa Anissé Nzamba pambola bino mbote mingi pa ya mwana nga Brigitte Pangi toujours en Europe Nzamba leka na pambola yo mbote mingi pa ya Nzeze Espérance pena mwasi na yo mama Brigitte Nzamba pambola bino mbote mingi pa ya Seri Get Simau na Hollande Nzamba zanayo et mbote mingi pa ya grand prêtre Mangobo Nzamba zanayo prêtre ya ba comédien et puis na mwana na ngai Gabi et Yamba Koko ping pong na Belgique Nzambe azanayo so la tangi communauté limbisa boza ebele oyo na pesa ba mbote bino nyonso bato boza en Europe Asie Océanie Amérique Nzamba pambola bino frère Flori mon fils Nzambe aleka ko pambola yo koleka vraiment tozana posa na bino bolanda ka mission pour que ozala bongo édifier sœur Anita Nzamba pambola yo frère Diabonda na Allemagne Nzamba pambola yo sœur Arlette Nzamba pambola yo sœur Mariam na Belgique ya yo yango wana pe bino ba so landaka mission Silver TV. Vraiment, si motema naza de cœur nabino Nzamba pambola bino.
Merci beaucoup, Patrick Chevessa Makela, na tao pasaki a pour na to ya mon émission édifiée ba na Nzambe, na pe na binzama pambolo papa vesa. Na biso mo talibo tranga Makela. Na ba sen so Nzambe ba de berek. Merci beaucoup to komi presque na suka na pesi merci na moi na Nzambe nyonso o bandaki na émission na bandeliki ya komi na suka Nzambe ya Lola, Nzambe ya Pasteur Vincent. Apambola yo sans oublier na bandéronio surtout baza ba mourir à Ciel Vert TV ba abonner à Ciel Vert TV bobo sanate ko partager ba émission bobo sanate ko s'abonner ko koma ko benga pe et ça la bien on a s'abonner à s'abonner pe to lancer sur appel pour na lisungi à Ciel Vert TV monde to ça la ba émission oyo to ça vraiment na ba difficulté ya ba matériel to ça la ngona ba moyen moko ya makasi. Deux pour ça l'émission auto ba caméra zo musika vraiment ça la vraiment malamu te o za mo na Nzambe mutema et tout aka pona ko sunga misala ya Nzambe sunga CLV TV Nzambe ya Lola Nzambe ya basala Nzambe ya ko pambola yo ozanga te ko pambola yo na pesi merci na ba na Nzambe nyo surtout ya Vallée de Bereka o bazana poto bazana na Congo wa Nzambe ya Lola pambola bango sans oublier Fami Makela mobimba Nzamba pambola bino Josué Liwanda. Il y a une caméra, na PC merci, passer flamme d'Angola, na PC merci, sans oublier Maman Bénédicte Makela, l'homme paranormal, mon œuvre d'âme. Œuvre d'art, il y a Patrick Chevessa Makela, na PC vraiment merci. Abali l'homme paranormal, il n'y a pas combien de femmes paranormales. Femme paranormale, n'est pas très je vais ça Makela lobby, Maman Bénédicte Makela, la PC merci pour na Ciel Vert TV, na Bo Sanité, Banderonio surtout Balingaranga, Bazana, monde entier. Na pestibino vraiment merci beaucoup sans oublier celle de ville au Sambo dans l'église Vallée de Bereka Nzambe ya Lola apambola bino tokutani na la prochaine émission bokozala toujours édifié tokabo na biso na Patrick Chevessa Makela na opesa bino au revoir bye yo. Ciel ouvert, lève-moi nique mon Nzambe mon mani loboko na tata esemwa milikola balinga mina ye ciel ouvert